His Excellency Joseph Kabila Kabange, President of the Democratic Republic of the Congo. Bonjour, bonsoir partout où vous nous suivez. C'est votre humble serviteur, le pasteur Bienvenu Messalin. Nous sommes live sur Welcome TV. L'actualité a été dominée par l'échec de l'opposition. Marche de l'opposition, échec total selon les observateurs étrangers et les jeunes Afrique, puis Radio France Internationale. Des thèmes sont au menu de la tribune de la presse de ce vendredi. Les plateformes de l'opposition, notamment la dynamique de l'opposition, les fronts citoyens et une frange de la société civile mobilisés à travers les pays pour une marche pacifique. Objectif, dire non à l'arrêt de la Cour constitutionnelle et réclamer la sécurité à Béni. Le président de la CENI a annoncé cette semaine le début de la révision du fichier électoral pour la fin du mois de juillet. Cependant, selon Corneille Nangaa, le lancement de cette opération est lié à l'adoption par le Parlement de la loi sur l'enrôlement des électeurs. C'est d'après les amis de Welcome TV. C'est votre humble serviteur, le pasteur Bienvenu Messalin. Je suis kabiliste, cadre de PPRD et communicateur de la diaspora. Alors, bandeko, eza vraiment soni na opposition, gouvernement na biso endimi basala la marche na bango ya opposition, mais eza vraiment mawa. Plus de 100 000 partis ya opposition baza na kati ya Congo et surtout notamment na Kinshasa wana, mais na marche opposition basalaki, bazalaki même pas 200 personnes. Sikoyo bino mo boloba, sikoyo na miso ya baétranger batali na Kine, toza plus de 10 millions d'habitants na Kinshasa, mais bosali marche mpona bosala soulèvement, bobimi kaka soki 200, soki pas moins de 200 personnes. Donc elakisi vraiment que non, notre chef de l'État aza vraiment très fort. Yango moni nalingi totia na nzembo moko mpona nasaki no président Kabila très très fort. Alors princesse Déjà debout, alors bien debout. Biso na Kongo tolingi kaka Joseph Kabila. Alobaka, lelo tomoni na miso ya Coca-Cola eza te. Totika prophétie ekokisama. Biso na Kongo tolingi kaka Joseph Kabila. Alobaka, lelo tomoni na miso ya Coca-Cola eza te. O Kabila singa kekele. Kabila très fort. O Kabila singa kekele. Kabila très fort pour un Congo fort. Tokozala na yo kaka papa e Raisi Kabange. Olobaka pamba te, ya solo tomoni bilembo. Baba. Olobaka pamba te, ya solo tomoni bilembo. Na ntango moke ya pamba, mboka ekomi kongenga. Na ntango moke ya pamba, mboka ekomi bilengi. Kabila très fort pour un Congo fort. Raisi très fort pour un Congo fort. Tokozala na yo kaka papa e Raisi Kabange. Olobaka pamba te, ya solo tomoni. Olobaka pamba te, ya solo tomoni bilembo. Olobaka pamba te, ya solo tomoni bilembo. Na ntango moke ya pamba mboka ekomi kongenga. Na ntango moke ya pamba mboka ekomi bilenge. Kabila très fort pour un Congo fort. Raisi très fort pour un Congo fort. Biso topesi yo Kabila. Kabila coup de chapeau. Alelele. Kabila leader à Congo. Biso topesi yo Kabila. Kabila coup de chapeau. Alelele. Kabila leader à Congo. Tokozala na yo kaka papa e Raisi Kabange. Olobaka pamba te, ya solo tomoni bilembo. Olobaka pamba te, ya solo tomoni bilembo. Na ntango moke ya pamba mboka ekomi kongenga. Na ntango moke ya pamba mboka ekomi Kabila Kabange. Kabila très fort pour un Congo fort. Raisi très fort pour un Congo fort. Lobaloba moke, salasala ebele. Alelele. Alelele. Alors, de retour sur Welcome TV, la chaîne de la référence aux alliés télévision, télévision, internet. C'était. Alors, nde tolobi bouti koyoka nzembo ya Tshala Mwana oyo alobi que Raïs vraiment très très fort parce que c'est mon ami, pas de commentaires. Alors, aujourd'hui, je ne suis pas seul, je suis avec un invité oyo alingi aya ko partager na biso lelo makambo oyo ya mboka, tosola makambo ya mboka selon communauté na biso ndenge ezokende. Na yango nalobaki ke toza na vraiment na besoin to éduquer vraiment communauté na ndenge ya bien parce que eza vraiment malamu tosola yango na sola na bandeko. Alors, na droite na ngai, je suis avec mon invité oyo ako se présenter ye moko. Alors, bonjour mon frère. Ah, bonjour, Pasteur Bienvenu. Alors, tu te présente-toi toi-même. Yo moko se présenter. Ok, ngai na communauté bayebi kombo na ngai ezali Alfred Kanga, mais sikoyo l'Éternel mon Dieu a changé de kombo na ngai. Nakoma Josué, fils du roi du roi. Et puis nazo remercier tout d'abord l'Éternel ye moko pour grâce na ye tokutani na place oyo. Parce que bato mpe ebele baotala biso na bandako, balobaki bon, oh, Alfred, moso bakokamwa, mais Nzambe aza Nzambe na biso, azokobatela biso. Yango omoni na remercier nano l'Éternel notre Dieu na ndenge apesi biso pema et puis apesi biso grâce ya koya lelo na plateau ya Welcome TV. Et puis nazo remercier mpe pasteur Bienvenu na mosala makasi azosala mpo omoni na société nyonso il faut toujours baexplication eza mibale. Ezaka boyoka explication moko ya mibale, mosusu bozoyoka te, mais opermettre mingi na mosala azosala, permettre mingi bato mingi balonga na bato mingi bazalaki mingi ignorance. Na baignorance. Sikoyo lelo bato bango mo bazosala baanalyse mpo bacomprendre qui dit quoi et qui dit vrai, qui dit faux. Donc yango nazo remercier yo na mosala makasi ozosala. Et puis nazo remercier lisusu madame Merkel na ndako, Mertina, bato bayebi comme Mertina. Donc madame Merkel, la femme vertueuse, la femme sage. Donc ye baprière na ye mpe yango moni lelo l'Éternel azogarde biso en forme, ngai yo naye ko se présenter. Tosolola mpo masolo ya mboka. Merci beaucoup. Merci vraiment, boyoki notre frère Alfred ndenge a se présenter. Alors nde tolobi ke toza na besoin tosolola mwa masolo pour la communauté na biso. Vraiment, on a vraiment besoin d'être vraiment éduqué. C'est un frère de longue date. Alors nde tolobi toza na verset moko biblique, faut topartager selon ye ndenge eza awa, parce que moni peuple na biso congolais toza vraiment na ignorance. Osée 4 6 elobi yango: peuple eza détruit par faute ya manque ya connaissance. Omoni tozangaka connaissance mingi. Ntango toza na connaissance te, donc ignorance, toyokaka kaka size moko, tozoyoka kaka côté moko, côté mosusu tozoyoka te. Bato bazozala na ignorance, bazoyeba te eloko nini oyo ekoki kosala. Alors nde tolobi ke alors nazosenga na bandeko, soki oteste, ozala malamu oteste, tokobenga na telefone heure moko, obenga na telefone heure moko, oteste, tokofungola ligne heure moko nde okoki kobenga. Teste nanu message na yo. Soki oteste bongo, nsima. Toya koloba makambo oyo olobi koteste, parce que on est live na télévision. Nde tolobaki, nde tolobi ke peuple eza na ignorance. Tani tolobi totie, tokomi live texte, mais ndeko abengi, c'est l'ignorance. C'est ça. Yango papa, parce que mpona kosouligner place ya ignorance, yango omoni ndenge nauta koloba, omoni ignorance eza kaka mpona makambo ya Nzambe te, ya Bible te. Ignorance ezalaka na badomaine nyonso. Donc na domaine nyonso, soki oza ignorant, bato bakosa yo. Même okende pa ya GP, akoki kotia lo mpe kisi moko boye, oyebi te, odaye na yo. Donc ignorance eza eloko moko très, eza mawa te. Yango omoni biso neti ngai Josué, namonaki il fallait temps nyonso, omoni temps nyonso namonaki bafe na banomonana te, fallait nazonga na chik. Yango nazonga na université, nake mpe nazwi licence na nga, donc obengaka degré, mpe naye kozwa so master l'année passée. Et puis mpona nini? Mpo ozwa connaissance ekoma ya makasi. Voilà. Et puis yo moko oyebi, chef de l'État aza na besoin bato bakita baaider, toyeba nini toreconstruire pays na biso, po pays na biso na besoin kaka ya nini, ya développement. Développement, voilà. Alors yango moni biloko nyonso wana, il fallait tozwa temps et puis tolongwa na baignorance, parce que bon, neti biso na groupe oyo moyibi oyaka na bareno, les Congolais Wise Men of the UK, bon, tosala effort tolongwa na baignorance wana, mpo bato to yo moko oyebi, omonaka bango composition na biso ndenge tozali. Donc toza na baavocat, toza na bato nyonso to oyo olinga, économiste, tout ça. Donc makambo to eza très bien, eza mpe kitoko basi. Donc c'est ça quoi, donc mpona manque de connaissance. Ok, merci. Nde tolobi ke non, il faut tolongwa na ignorance. Yango ndeko akenda otanga classe. Eza na prophète moko awa, bon, na otanga kombo na ye te, parce que moto togarde nano ye abondelaka kaka bato. Aloba eloko moko, alobaka ke non, bamikolo koya tokomona bato bakozongela classe, bato na bapasteur babonokende classe, bamakambo yango ezosalama. Epai alobaka eloko ye ndenge eza na Nzambe apesa ye don moko bosoki aprier mpo na moto, moto yango azwaka baposte moko abie. Apriaka mpona bato ebele na Kisasa, bato yango bazwaka baposte. Eza selon prophétie oyo Nzambe apesa ye, puis connaissance oyo Nzambe apesa ye. Soki abondeli mpo na yo, asengaka ni mbongo te, même dîme azwaka te, parce que aboko obebisa eloko oyo Nzambe atia kati na ye. Bon, c'est ça. Donc c'est ça. Donc nde tozoloba ke likambo ya connaissance wana eza vraiment très très bien, très très important na biso bacongolais, tozala na connaissance. Et puis oza na mwa makambo oyo fa oloba na oyo. Te, nanga bakisaka mpo na connaissance, parce que dernièrement ntango nasali intervention sur l'occupation, bato bazwaki chance ya kotala yango na YouTube, obeti Alfred Kanga, bokomona na parlaki sur l'occupation, parce que occupation yango epanza biso na nini, na diaspora oyo esalaka biso mpasi, parce que tozalaki na biso bien. Alors na occupation nalobaki boye, parce que omoni na pyramide wana ya mokili ezalaka na trois niveaux. Eza na niveau babengaka occupation, et puis na niveau moko babengaka coopération, et puis tokomi na niveau ya liberté totale. Alors sikoyo balongaka na occupation ndenge nini? Na connaissance. Donc soki bozwi connaissance, bokomi na coopération, ndenge bandeko na biso ya bachine bien na bandeko na biso ya Inde, ndenge batinda bana bango na classe, bana bazongi na mboka, bazosala biloko oyo ya ndenge na ndenge. Bato oyo bango baloba occupation babangi. Soki ekomi balongwe na place ya occupation, tokomi na coopération. Coopération. Donc eza biso totindaka message wa ndenge wana. Donc soki oyo moto atalaki intervention te wana te, akoti na YouTube, abeti Alfred Kanga, akomona sur makambo toloba sur occupation. Donc ce ezosenga sikoyo bato basala coopération de la même manière. Donc bolongo na tolongwa na système ya ya occupation. Occupation, bokomi na coopération. Ndenge mpe ndenge eza sikoyo Eh, sikoyo awa, bakóma na motu. Mutu nyonso tu, il faut coopérer kaka na Welcome TV. Il faut coopérer. Donc tozoki na temps oyo, donc toza so na temps te ke oyo te. Donc temps sikoyo ya coopération. Donc tous les gens, faut boya to coopérer. Donc tosangisa baidée. C'est ça. Tosangisa baidée mpona kolibérer mboka nde selon bango nde bakanisa. Si. Voilà. Mpona omoni, mpona wel kivinolo yango nango toloba Wel TV, Welcome TV alongoli bato mingi na baignorance, mpo bato mingi banoyoka ata mosusu side moko, bozoyoka côté moko, mais côté mosusu bozoyoka te. Même awa soki okei na court, juge akotya deux side, oyo balobi, oyo balobi, et puis yo moko oloka mpe na bar. Après, à partir wana nde basali analyse Analyse, générale, bango bacondamner moto. Donc neti na Welcome TV, bato fo bayaka mpo baaider bato oyo mpo bato oyo babatamaka. Po balingi babatami na ndako, or que il faut boya boloba makambo boloba oyo aider peuple. Aider peuple. Po communauté balongwa na parce que ignorance wana.